Bonjour à tous. Ezangai maman Rachel Mputu. Lelo na tongo na talaki ba video ya batu ya Lamuka, na talipe ya Félix Kabange ya FCC. Donc esalinga motema pasi makasi parce que FCC bazalaki na pouvoir ba gérer pays oyo pendant 18 ans batikali ko sala eloko moko te même FCC wana bazali ko déclarer pour basa la marche le 6 novembre. En tout cas papa Félix Kabange ozo kata sonité papa hein boko ki ko gérer pays te pendant 18 ans. Bozo déclaré na ma bosa la marche mais oza makambo soni bosali lo côté na Congo pendant 18 ans botongi ba école te Congo wana mobimba ba école malongeza te botongi école te